Oye zali sutango ya kolela lela pona ekolo te tolelipe mingi oye komi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na nzambe kitapa na kosikisa misala ya satana moto kitisa moto yaya ezikisa misala ya satana na popa moto kitisa moto yaya ezikisa misala ya satana na popa loboko na yawe ezali ya kosembola mapo ekolo epambolama mpe baye kongo obamo na nkembo na yawe sembola loboko tomona nguya na yo kasi na Telemi pona koyamba lipambo likote paina yo simbola loboko na ekolo tolingi tomona ekolo na yo simbola loboko na ekolo tolingi tomona ekolo simbola loboko tomona nguya todenisa misala ya satana na mboka makila maisu mapeto Nzambe na biso, nzambe ya sidi l'esprit aye bana kopango la bino bande konyoso oyo bozwaka okasyon ya kolanda biso basali na bino ya kolanda papa Charles Lourd l'homme poussière oyo wapi na nzela na biso tozali koriante bino d'une manière d'une autre na ko expliquer bino ba révélation na ko expliquer bino tant parce que mokili etambola kana kati ya ngonga soki boyebi ngonga te boko sale loko te na mokili boko banda ko landa ka baninga ko copier ba chinois osomona ke baninga bazali ko évoluer bazali ko se développer bazali ko créer même mokili eza kobaluka mokili ezali kokende c'est pourquoi biso mpe tokozonga nsima te tondima koriske bomoi na biso me kongo ese retrouve lumière ekota pour que nous n'ayons plus le plus grand riche na ba plus pauvre non nzambe oyo atonda na bolingo akeli nyonso azwi biloko na ye akeli atiango na disposition ya mutu na bolingo na ye me koma mutu akozala na mawa te koma mutu ye na tuna kozala na mawa te alingi nyonso azwi atia na baposhe adetwire bato anyokola bato aboma bato po ye azala jusqu'à tel point bato bazokoma na niveau ya koboya verite ya koboya basali na nzambe ateya kaka po bakontinue na lokuta na moyibi te biso mpe tokomprendre mabele eza ya nzambe
biso nyonso na mabele ya nzambe toza bikelamu na ye ebongi moto na moto achali kabona ye an exercice mission na ye kokosama parce que oya tinda biso nde akojuge biso tokoya kobanga te moto akojuge ngai te oya tindi ngai te akojuge ngai te nana kozala juge na oya tinda ngai alo tika ngai nasalela nzambe na ngai na kati ya mission ainsi dit l'esprit toyebisaka bino babien-aime bolandaka biso ya kolia ezanga ya kolaa te ezanga ya koloba ekozanga te pour ke bato bakangolama limiere ekɔta lilaka na nzambe ekokisama na kati ya message ainsi dit l'esprit nde toyebisaka bino onéglige basine songe vision te na nzela na yango nzambe ayaka kolobela biso na nzela na yango nkolo alobelaka biso toza koyebisa bino lisusu ke bokeba na temps biso tozali toza na mauvais temps temps oyo bato alokuta ebele miyibi ebele baaventurier ebele bafaux prophète ko ezali temps biso toyoka nzambe za temps biso toyoka nzambe parce ba évangile mosusu okoyoka évangile évangile wana ezopesa kaka lokumu na satan na bandoki ezomona moto azoteya azoloba voici les sept sortes de la sorcellerie wana tokolobela bino na message moko ya initiation ndenge nini mokili bakoki koinisie yo na banzela na bango ya molili lo basorce bakomi koprêche bino sorcellerie bozoka plus sorcellerie envoûtement ezopesa bino kobanga olie ke bozala libre o basini o badragon o boy o boy oui eza mabe te mais plus toteya bana nzambe bonzambe na nkolo bokonzi oyo nzambe apesa biso likolo na nyonso eza te ke soki osombi elamba na kati elamba wana batiaki dessin soki eloko ni soki sis sikolati elamba wana mbala moko okomi muta 666 non toteya te bana nzambe mpona kobangisa bango bana nzambe bakobanga nzambe nzambe mpe bakobanga ete kobanga ya kokenda kokima ye ya kotosa ye mais évangile ya baprofete mingi eye kosalaki bana nzambe akoma kobanga o mama wana abotaki lucifer o nazalai mwasi ya lucifer ntina nango nini nani amonaki yo ozalai mwasi ya lucifer obanda omemele bafofo wapi ntina nango nini bien aimé lelo tokolobela nini na message na biso ainsi dit l'esprit lelo tozoparler sur la mort liwa parce que bato ebele baboyi koloba vérité mpona kobanga liwa bazobanga liwa bakoboma bango lo topartage moke sur eloko oyo babengi la mort liwa oyeba ye azali ndenge nini akɔtaka ndenge nini asalaka ndenge nini surtout mpe ke na mboka na biso bato bakufaka mingi azokufa mingi azoperdre bamusicien mingi alors toyeba likambo yango liwa toyeba yango soki oyebi yango mpona nini azali mpona nini akɔta je pense kosunga yo parce que soki vérité na mokili oyo eteyamaka te bapasteur bakundaka yango mpo babanga liwa liwa azali phénomène moko olinga olinga te okoleka na yango ata bino bato bobomaka bato okoleka na yango ata bino bayini na bato okoleka na yango mais ntina nini naboma moto lobinga lisusu na kokufa ntina nini ntina nini naboma ndeko na ngai naboma peuple na ngai naboma bandimi na ngai mpo nazwa sukse église lobi okokufa sukse yango ekotikala na ntina nini naboma peuple na ngai mpo kana tikala dictateur na kibokonzi ntina nini lobi okofinir par mourir okokeni yesu mwana na nzambe
alekine kulus nanzera yaliwa ebongo yo nani olobike na sili sabato ngana tika la eternel te bikela munyonso nzambe ya kela elekaka ba passa ka étape de vie ba changa ka temps dile le tolo bila liwa soki total in ecclesia chapitre 3 au bandit na verset 1 aux okita la bible dit il y a un temps pour toutes choses les kam na les kam ezana ngonga na ngonga c'est-à-dire ezana ngonga oyo pe nzete kobotama nzete ekoli nzete enoni ekatani ekwei mosusu ebimi soki exercice wana ya multiplication ya mourir partir revenir ezala kite lele mokili etonda bisike ezanga bozwaka net na lolenge esaleli na biso bakongole Kinshasa pamba tokokaka te bato batonda boy bandako kovanda ekokaka kutu te yango be bandako eza cher kokreye ya sika toyebi te ebongo soki bato babanda okufa te elingi ezala ndenge nini me toparle na sur la mort biso nansi di l'esprit liwa eza nini mpona biso la Bible dit il y a un temps pour toutes choses. Il y a un temps pour vivre et il y a un temps pour mourir. Il faut y aller le coin. Ce qui est bien le coin, qu'il y a un temps pour vivre et il y a un temps pour mourir. Ce qu'on kobanga les wa pour la likamoni. Ou kobanga ko la vérité, ko sala mosala nzambati na mokili pour la likamoni parce qu'il y a un temps pour toutes choses. Nakolanda écriture tango nkolo akeli mutu atire ye na poussière asali ya façonné ye na pensé déjà ya tata ezalai ke mutu ebongi azonga na mokili ya molimo mutu awuta na mokili ya molimo avant ya kobima physique. L'on a pensé en colo et zalaï que moutou faux a kende gana mokili de la molim. Le col a déjà a salaki formule oyo ya kobotama et bongi na kobotama et bongi li loko moussou se zo longwa moussou se zo kota. Isala kabong. Alors, je vais parler si du wa. Biso nesi di l'esprit to lobi liwa to kobanga ete liwa azali séparation liwa ezali bokabwani ya nzoto na molimo molimo na ebite to loba elimo to molimo bino bato boyebi lingala bien mais bon comprendre ce que c'est limo et le côté ce que peut mon limo et le côté mais parce que et limo pour fonctionner bien il faut ça na mon limo yango na ke na mon limo c'est-à-dire li wé ezali séparation ya corps na esprit ce qui ba kamwani ba sepe li sute ba bande sika mon corps ndeto benga ka ke moto akufi biso tolobaka na esi l'esprit moto azongi moto azongi bazoya kotalisa biso ke moto awutaki na mabele ifo azonga na mabele bazoya kotalisa biso ke le salaire du péché c'est la mort c'est-à-dire liwa en tant que nguya oyo ezokabola nzoto ya moto na esprit ya moto pour ke moto azonga pour ke moto azonga na mboka ya molimo alors ye liwa ayaka kokota na bomoi ya moto pamba te eza na bapossibilité oyo ebengaka ye eza na biloko oyo
et benga kaye pour kaya kokota na bomo ya moto na libota ya moto. Mais comment attendre mon doigt à kokufa batnyo sur les alikolés. Mais ça n'a ni wa opeto kolé la terre. Mais ça n'a ni wa opeto ko acclamer to beti mabok. Na ko expliquer biso ngwa. Pour que peuple congolais ko banga les sous le wante. Li wesa séparation des corps ko zonga un temps na mokila molimo. Mais les problèmes est ali modèle ya liwani. Sorti ya liwani nini yo zali ko préparer. C'est-à-dire qu'il faut se préparer. Donc, il y a des gens qui ont été mais il y a des gens qui ont été et là, il y a la police, c'est ça. Et puis, il y a la police qui a été pour l'État à Kundangaï. Pour l'État à Kundangaï. Donc, il y a la police pour l'État à Kundangaï. C'est-à-dire, il y a la police, malam, et là, il y a l'État à Kundangaï. Donc, à préparer l'Iwana d'une manière ou d'une autre. Alors, chaque chose a son temps, c'est-à-dire, et Sengeli, Bato ba longwa, ou ba misos ba kota. Mais toi, comme on a la scène à moi, bilinga bilinga, l'Iwa, azo pour la souste, azo sala mosala, na balolenge mosus. Mais yé moko l'Iwa, azan anguya te, pour azo a ma casse. Il faut azala na sima ya moto. Il faut azala na sima ya bondo. Il faut azala na sima ya lisum. Il faut azala na sima ya temps. Il faut azala na sima ya âge. Il faut azala na sima ya loko. Yango komona mosusu akufaki ya belaki. Liwa ye sima maladie. Mosusu akufaki ya saleki accident. Liwa ye sima accident. Donc te ya bino les raisons de dire. Mosusu akufaki babetaki masasi aye na nzela ba assassin. Nzambe penza na lolenge na ye ya bonzambe ndenge akela moto susi na ye zate ya boma moto. Nazome mabino wanakote ya biso po tolongole lobeli oyo tozalaka nango ke Dieu a donné, Dieu a pris. Dieu a donné, Dieu a repris. Nzambe apesaki ya zwi. Il faut boye be sikani to koloba ke zamba pesa ki azui kola de konabiso frère na biso moyembe na biso de konabiso gile akufi yo loba ke zamba pesi azui de go gile asali musala ni na tena moyo yo oyu e koki po zamba zwa ye baken po bake sala musala ni kuna to encourager tel le mal to encourager tel les assassins. Toi encourager les sorciers, les ennemis, des gens de bien, dans l'engagement que nous avons mis à mon tapis, que nous avons mis à jouer. Bon, comment on a monté, on a poison, on a massacre, on a cause la vérité, on a mis à jouer, on a mis à jouer. Donc, Kaya a mis à ma belle, pas, il y a un Kaya a mis à belle. Pour que ma paix s'habitue, je vais vous dire que le bateau, le politique, l'État, a dit que mon peuple est là. Pour que je tourne à mon guisa, je vais vous dire que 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 mon a botta mio ya coxi 12 ans n'a même pas accompli sa mission. Je vais nzambe après ça qui nzambe a joui. Non. Potika kolobaka biloko wana. Hein? Musus muyib. Ake koyib bakangi batuti batuti nzambe après ça qui nzambe a joui. Ake si ma bakisi na yepo akoma pasteur na bandine belé sixe qui encore va frapper nzambe après ça qui nzambe a joui. Non. C'est-à-dire ça n'a pas les voix mon sous de quoi y'a que la paix attend mon tema ouate. Alors les voix séparation. Nguya oyo ekota kana sima yelo ko mon sous pour que akabola bato. Mais plus atika gabat na mawa, atika gabat na passi, bato bazo lela, bato bazo kanisa. Plus.
mais papa Charles l'olon poussière à le bacar mon colloque au koufa bolé la thé les alba bomi les ala mon colloye moko à bengi à zongisi bolé la thé bolo bananza be merci parce que à kokisi mission na ye merci parce que à risquer à te vina ye en danger pour na biso banana nzambe. Boton dans Zambi, beaucoup mis en Zambi, volo bas Seigneur, dîner la bisole sous l'esprit à ma casse boye, na Congo. Bolé la terre. Alors, Tozalina, trois ou quatre sortes à l'Iwa. Déjà, mon Azaliko, ou épinglé. Parce que Tozana, la mort, t'aime la bisole. Tozana liwa oyo yaka na mokili par rapport ya age ya mutu. Age mutu age ya mutu zo permettre le souci de mutu afanda na kata mabele na bino bato. Age zo permettre le souci. Akomi mokolo. Mokolo koko na nga kizenga. Akomi mokolo. Mokolo koko na nga Mandela. E bongi akente. Age zo permettre le souci de a ko sale lo kote ata boje boje ministre alembia ko kokate il faut azon wana liwa par rapport ya age liwa wana liwa ya kitoko azala ndokite soki akoksi age wana boza ko zela ye ko kende ezana miracle mosuste e bongya kende liwa ya ndenge wana tokolela kapona ko kanisa mo bango to zalaki na yi mais plus fort ko tala mo banga ngo oyo misala nini asali le mboka ona lokomo na nzambe asali bison nini zate lokola bato ba chef ba parti politique ba sali le ba cotisation ba sali yeta ngo ko zo poste ye moko abongi na famille na ye na ekolo na ye ba ta parti na ye ba souffrir ata ko mo bangé liwa lokola ya ye. Ah, tous on a besoin de pour encourager le mal, hein? On doit couper l'égoïsme, na haine. Besoin encourager. Oh non, oui. En tout cas, non. Ce qui m'a belle qui, faut qu'on t'aille sango que j'allais ma belle conduite ou j'allais ma belle pour en anglais mot ma belle. Mais tout ça la nini mama ya liwa ma camion c'est la ka bien nzambe a pesi nzambe a jui langage na bina bandoki babomi mutu oh nzambe a pesi nzambe a jui bandoki balobito ko boma mosusu po bango baloba ka nzambe a pesi nzambe a jui ba sase balobito ko boma po bango balobi nzambe a pesi nzambe a jui. Ah mon frère, nzambe a pesi nzambe a jui, faut que kende clair, vous pouvez dire oui. Kola Kumisama a permettre ma bête Martin Luther Massas. Mais, l'Américain ne va pas vomir. Voilà un langage clair. Clair. Oui, Kola Kumisama a permettre. Mais, Panguna va vomir Mose. C'est clair. Voilà ma pasteur. Sans vision, sans connaissance, Nzambe a pesi Nzambe a jui. Et pas un dégomolot. Nzambe a pesi Nzambe a jui. Et pas un gimbao. Nzambe a pesi Nzambe a jui. Ndegonangai. Ma belle, je vais bomber le biso. Ndegonabiso. Pas neutraliser le biso, pas qu'à savoir. N'abalo mou. Pas bomber bango. Boule, pas que Nzambe a pesi Nzambe a jui. Le waya li bosso oyeza normal. Pesali bien le waya age. Soki o komi mo bangé. Pe o servir ki tok. Mukolozo longwa le waya age. Félicitations ba kobwa ke lo ba flair. C'est bon. OK. To kolo ba nzambe a pesi nzambe a zui. Sotale mona en Corinth na en roi chapitre 2. Si bisiko yo David a comme mon colo azoyeb sa Salomon que je m'en vais vers le chemin de tout le monde. Fortifie-toi, sois un homme. T'as la moto azoken.
bon ma bateau na banza na ba masat na ba poison na biloka ndenge na ndenge boya bino ba besoin au sala ba mess on zambe a pesi zambe a jui do bino bozali ba ba bateau besoin pour encourager ma bé faut beaucoup de clair ti ba bomiye atine poison asimba ikisi que déclare tout ça la ninzamba zo loko ale bina circonstance nyos to komisai da kende ko yiba de babete masasi nzamba ba totel a juillet yé moko soki to longwe na liwa ya age to zo ya ko kita na liwa ni liwa ya fe ya mission. C'est-à-dire, ce qui est mission, il y a un monde qui nous a matiné, qui est un monde qui est sili. Donc, il y a Jésus-Christ. Il y a un monde qui permet de nous à Zonga. Donc, il y a Jean-Baptiste. Nous avons apprécié mission par rapport à l'espace et à temps. À vider le tableau. Il y a mission. À vider le tableau. Et l'autre éthique à Célissi Moussala. A pesi continuité ya musala na ye na bato a formé mena il est prêt a koki kokende koki kokende comme Jésus-Christ comme Jésus mais ce qui a kei a koki na maladie a koki na accident a koki na boye oui langage ya nzambe a pesi nzambe a zwi e komoni samo parce que a koki si mission na ye. Mais ce qui est là, il y a des gens qui sont là, qui Jésus, qui sont là, oui, effectivement, c'est une mission. Qu'on l'a joué. Mais parti où il y a des gens qui sont là, il y a des gens qui sont là, pour il m'a fait banger ici là. Il s'est tué quand on l'a vu nous n'avons craqué. Il a fait banger t'es loco fait banger t'es. Cortège à mon con, j'ai beaucoup de zolé, mucho zolé. Cortège zolé, parce que nous sommes tous amis tu. Longwa, ah déco. Si puis on y est dans la vallée, il y a qu'un dengue à bien. Déco, tu as mon truc à prendre mon con, j'ai zolé. Si puis on y est dans la vallée, ils sont tous. Je suis allé à la tournée. En Allemagne, il y a un peu de temps. Chancelier, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Akon le kaye pe a leki na moto kana yo po leki. Mokonzi bazo landete po babo maye. Bazo landete po batu kaye. Moko tindikaka bato bazana nzela. Pourquoi? Kokola mokolo mosusu. Nazana voati. Wana ba chinois bazo sala nzela. Embouteillage. Cortège zoya. Ya mokonzi amboka. Embouteillage leki. Basoda ba leki liboso. Soda baye bisika na zalaki na mbuteya mitu kaliboso baye bisanga tombola mutu kana yo cha yango kuna na bordi natali soda wana na lobi yo moko zwa mutu koyo tombola ngo cha yango na bordi lobi yo na zolo ba mukonja zuleka longola ngo botala na loko osenga ngana loko la mutu kana ngana cha yango na bordi ro dire yaza na makasa ko tombola voiture acha yango na bordi na yipse longola ngo yo moko cha yango na bordi. Est-ce que mon connu m'a dit que à ça la bilocon, bazoa batra, ba beta canaba vitre, pa, pour mon connu zole, yon pep sa bango? Bisala sal, nabo bangi. Bon si les embouteillages, l'oke kanya embouteillage, mi touke décanté, mon connu aleka. C'est ça, parce que bison yon tozana valeur. Pour yon bilomina bisote. Mais ce qui n'a pas besoin de m'attendre à la vitre, il y a besoin de sa moto lisse pour perdre la moto. Attention de qu'on engage la mort. Nzela ya moto nyoso, pe ya biloko nyoso. Ce qui a pesé moto liwa,
yo pe ba ko pesa liwa lo lengo pesa liwa yo pe ba ko pesa yo liwa par rapport ya fait ya monsieur soit qui monsieur ya mo de siling kolo ko décider na mokila mo limo soit ta zonga soit ta tikala soit mo ke moto soit tikali akopengwa to ako ba ko faire souffrir de manière de note kolo ko zo ye ba ke deuxième étape ya liwa liwa ya misa liwa ya masumu masumu le salaire du péché c'est la mort Romains 6:23 Moto a yibi asibi. Moto a lembo mwamboka le ale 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 le bumetondi na suka e indeli. Bakangi ye. Aken exil. Masum. Moto a ken hôpital, akoti hôpital, akoti koma. Masum. Bino bozo ke neko priye li bumo yo e kita. Njoka li bumo na tiko yiba biloko na bandondo. Ville. Ma colonne est vimine, je connais tiko yi babiloko nanzele kwa te na kota bo lobo. Ajako mona passe wana pona masum et tum. Nicolas frappé. Liwa ya modèle wana, yo ke le banjambe a pesin zambe azu. Te wana loba azamu yibi, abimai na mwasi ya bat, abimagi na mobali ya bat, ayiba ki mbongo ba fonctionnaire, asala ki boy, yangwe kome la ki ye, boy. Osa la clé. Vous allez perdre. De quoi on gagne? Alors, quand y'a comment que les wapoué côte na kate bon moi y'a monte. Soit on monte, y'a mon gars à hôtel, bah les wapoué y'a ma b, y'a ma sum, y'a mon gars hôtel. Puis vu que ça n'a pas de bon bango, cause y'a vérité na bango. On t'a zoté à bosolo mission de matin à qui bino koyine. Mouta y'a côte bon pc poste pour bon c'est bino koyine. Mais ce qui monte mon casa hôtel y'a ben ben ma sum les wapoué côte là. Pour mon toit, Koufa, il y a une famille à papa. Ce qui famille à papa, il y a un accord dans le monde, il y a un accord bakoti. Ce qui famille à maman, il y a un accord, il y a un accord. Alors, il y a un accord, il faut aller dans le monde. Famille à papa, famille à maman, église dans le monde. Ce qui famille à maman, il y a un message à la famille, danger koti. Ba yo kan yuna bandoka famia papa danger koti. So ki pasteur akambaka yo azana misala mabete ba okoka kozwa yote. Na ngona ebisa bino sala choix ya guide spirituel ya bien. Mais so ki pasteur na bino azen kliba ta misala mabe deke ba kor oyo mi bale ko ya ko atendre ye atake. E so ki ba koti le chose ke yo moko za faible dire ko ke. E so za faible na mo kambia malam mo yo ke nezate. Kola pambo la bino. Peza na matoya ko yo. Ayuka. Kolela lela pona ikolote tolilipe mingi oye komitango ya kotelema kolata kanda isatu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata komelela moto na nzambe kitapa na bosikisto emisala ya satana moto itisa moto yaya ezikisa misala ya satana na mboka moto itisa moto Yawe ezali ya kusembo la mapo ekolo epambo la ma beba ye kongo obamo na kembo na ya Sembo la loboko tomo na kuya na yoe Kasi na ekolo na biso Usala ya minene uzayo banda na bato Koko kisi nini bona mboka Tumeli na pasi ya Ya
Ma pétola écolo, ma bébé sa misala, ya satana.